René Makondele ti akuta na Henriette, ayaka na émission na nga na Congo Media Channel. Na présenté Gilles Ebo, Sokodikondo, petit na ngai azalaki azalaki na groupe na bango bana Kitambo. Ngai nde na présentaki nani, Gilles Ebo epai ya René Makondele mpona orchestre na bango ya Kibinda Nkoi. Bazanga moto asoutien. Ngai bi René soutenir bapeti oyo ndenge nazwi ye. Après, ntango ake eleke epai ya Henriette Kajinga, nde liaison bayesala wana. Donc ame nde bango bayebi ke ti baviva eza nga. Ngami René wana, René Makondele wana akomelanga, atuni nga, eza na Facebook, nakolakisa yango e nakolakisa yango. Akomelanga abi: "Gabana, nalingi natuna yo." Nana masolo yango, bon, malamu kaka Facebook mpe bomba makambo to eza. Abi: "Gabana, natuna yo, nalinga nabala Henriette Kajinga, nalinga nabala Henriette Kajinga. Yo olobi nini? Yo moni nde nini?" Nayebisa ye bona bi: "René, elo mona oyebisa, oyeba ke Henriette Kajinga Makondele, Makondele nalakisi mpo mona mpe teke nakoselaki moto likambo." Nabi: "René, elo mona oyebisa, oyeba Henriette, ata aza bula, ata aza tiere, ata ancor, ngai Gabana jamais nakoki koteka ye mpa na yo, parce que concert na ngai, elle me respecte beaucoup et puis nayebi ye na baangle mosusu te. Donc soki aza mobulu to ndumba ndenge nini, ngai Gabana nakoki kobetola yango te, parce que ndenge na trahir ndeko na nga. Conseil na opesa yo, même soki aza bula to ancor, yo moko oyeba mwasi achangeaka soki avandi na mobali na ye. Ayaya mambo lobi, yebaki ngai na ndeko na yo boye." Nayebi te, René, eloko nayebi soki kotuna ngai so bakese wana te, parce que Henriette, c'est azali ndeko na nga. Donc soki babalana, bon, malgré Henriette ayinaka ngai mpo dernièrement tozalaki pa ya frère pasteur, frère Patrice, tant frère Patrice aprésente ngai oyo mobali ya Henriette, abi te ti babalani, baobalana boye, nga Henriette amona mabe. Même na mariage na bango, ngai na ya te, aboya koinvite ngai, ezalaka mari simba simba. Donc ce qui est vrai, nakoloba mabe Henriette akajinga te. Donc soki baboyani, bomoni mpe ngai natalaka mingi TV, bainternet mpena natalaka te. Bon, soki baboyani, eza problème te. Peut-être conseil na ngai napesa ngai ezala bien, anga mpeza raison, anga mpe nga tort. Donc entre bango baboti te, babotaki, ah voilà, mwana na kati babotokota te. Et c'est pe que bon, omoni meme G30 ye mpe na Igor Balu basalaka idéologie ya Amélie Acide, mais bayokana na bango. Donc babiloko wana babolingo, faut faire attention parce que bon, eza risque. Mais ce qui est vrai que Henriette aobénéficier parce que baboyi na René, bakabula mpo basalaki système ya mariage communauté de biens, bakabola, mwana mai agane na ye. Bobongisa na vie na yo Blanchard Mosaka? Non, Mosaka aza vie na yo, aza vie, aza vie na ngai ye. Nga na enfant moko très très bien éduqué, hein. Omoni Mosaka na 60 ans nango, aza mokolo makasi. Donc so otali âge na nga lelo, nato fête 39 ans na nga, Mosaka aza na 60 ans. So otali âge, oseki mpo ani? Mpo noseki? Oh, yo oseki mpo ani? Osekaka ndoloba, eza ambiance émission. Sikoyo yo oseki ndenge nakumisi ye? Non, c'est l'ambiance de l'émission. Eza juste oka ndenge oloba. Nakumisi ye, yo moni mabe. Bino bozalaka boye, soki moto akumisi mutu, bolingi nakumisa mutu. Ngai nde to problème te, avie na ngai. Mais ntango ye auti Mbinza, akuti biso na Kitambo e tokomi famille. Ye aza na 60 ans, ngai naza na 39 ans. So osali 60 moins 39, esali ndoko, esali combien? 21, hein? 21 ans. Donc ntango azali na 21 ans déjà, nga na botami. Donc Osengaki pardon na badire tout oyo oloba sur ye? Bino bosepela te nde ndenge afinga susu te depuis nataka ye. Bosepela te, bamitema mabe. Omoni biso bana Kitambo, omoni ndenge akokoma mwana Kitambo. Atiki na ye mpo apostule, faut un député, faut moi honneur. Donc bajara babesoin na buzo bazala. Tika vie na biso Mosaka vana na ye, tika vie na biso Mosaka vana na ye. Alingi soki ofinga bato susu te, parce que déjà. Et puis deuxième chose, quand tu parles que apostule aza député, en fait il faut yebake na parlement kuna eza te bato bakenda wana, bovandi kaka to babengi osala motion. Akoma motion yango na français to na lingala. Et puis kokoma no lingala ezalaka nano mpasi. Oyebi, kokoma français na lingala, kokoma lingala eza mpasi makasi, oyebi, parce que lingala eza pauvre, français eza riche. Siko Mosaka akokoma, akosala motion na monoko nini? Mpo ano quel jamais atikala ovanda ata alobi une minute na français, s'exprimer en français pendant une minute, il ne l'a jamais fait. Mais comment tu peux accepter et encourager quelqu'un qui va aller dans l'Assemblée, soit au Parlement, il ne s'exprime pas même en français, il ne sait même pas s'exprimer en français et tu l'invites. Na lingala wana ka. Kutu manda ma français ou na lobby, aza encore koloba ngo te. Mais bo permettre moto akende kosala. C'est que parlement ekomi ya puits, hein? Ata butu eumeli na bomoi na ngai, ntongo ebonango kotana na miso ya bomoto, nazomona te bilaka na yo, natieli yo motema ye. Olobaki nakozala mokila te, mokila te, nakozala moto yaya. Igela coiffe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Kanda Taba Ikote Sensi. Nganda Taba. Fene Fene. Nganda Taba. Chez Hugues la coiffe Ikote. Papa na Kerwan éternel Kenaya. Ntaba Ikote. Au 174, avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Ntaba Ikote. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Ntaba Ikote. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Descartes Construction et yeah. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrain, travaux publics, avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, plus 447 9 3 9 2 8 2 8 1 3 et appelez-nous pour Kinshasa, plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction, ata oza na mbongo moke, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import, Michel Atlantic Shipping, eye bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda bacolis na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa colis ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi, plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping, ya boye, bazwi wapi. Hugues la coiffe Ikote. Salon Hugues la coiffe Ikote. Une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Okomisina te Igela coiffe Ikote. Hugues la coiffe Ikote. Votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Igela coiffe Ikote. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Hugues la coiffe Ikote. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h. même les jours fériés. Hugues la coiffe Icoté, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Icoté, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Icoté, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Icoté. Quelle beauté Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Super dédicace à tous les fans de l'émission News des Kin avec moi Betty Masengo sur Congo Promo Télévision Number One. Salutations à vous, mesdames, demoiselles et messieurs. Merci pour l'attention particulière à cette émission. Merci surtout parce que vous êtes très nombreux en ce net moment pour suivre déjà votre émission News des Kin, une émission pas comme les autres, avec moi Betty Masengo. Salutations déjà à l'équipe technique qui m'accompagne pour la bonne marche de cette émission. Là, je vois mon frère Jean Bilongo, papa d'agence Mine. Salutations à vous. Salutations papa Daf Moubama, le papa de Joyce Daveline. Salutations à mon cordon que j'aime bien, Serge Mpiana. Et salutations, big salutations à mon boss que j'aime bien, l'ingénieur Raf Ngindou, notre papa depuis les États-Unis. Aujourd'hui, je reçois pour la deuxième fois dans cette émission Gabana Bassele, mon confrère. Je l'aime bien parce qu'il fait bien son travail. Et en même temps, ce qui est actualité, Zali, Azang Sarate Koya, copé sa actualité ou ba news, na ba fan obolingara tellement actualité mikolo boyebi très bien. Et zo les kamwa mingi mikolo yo, surtout dans le monde na biso. Et pas ba confrère na biso et en même temps na musala oya salaka to remeka un peu kolobela yango et vous allez savoir par rapport il y a passage na une émission oyo nini oyo amemeli bino na émission ya lelo. Voilà, merci beaucoup déjà Gabana, bonjour. Ah, bonjour BM Betty Masengo puis petit abanka yo ebi tango to bani ba makambo yo tamino to biso to kenda bangomba kuna. Voilà, donc eza mama lelo te. Voilà. En tout cas, eza mama lelo te depuis tant na mona vie na nga 17 ans na métier oyo, nga sikoyo petite sœur na ye 11 ans. Ah, donc 11 ans d'expérience dans mosala oyo tozo koba kaka na lisungi ya Nzambe ezoke male malembe voilà. Et Mais Simba yo sala succès avant nga, hein. 17 ans wana, il y a ba, ba 5 ans, ba 5 ans ya concentration. Tozo, mais yo déjà on a joué les gars déjà régulièrement. Donc yo sala succès avant nga peut-être. Moi quand on a le bosso mais ça succès avant nga. Voilà. En tout cas, merci beaucoup, c'est Oui, bien. est-ce que Moussa Salo Balo a ça, a ça, voulu la vérité ndenge wana? C'est nayo qui pour la première fois yo ndimi Mais tu vérité vas sur wana. le canal futur. Tu vas na internet hein? Mais ba doucement na poto ba no mono na TV. Ta ba ke poto ba mono sur à partir internet. Voilà. En tout cas, merci beaucoup, plaisir. Ya trop na ndenge pono ndimi na wango po ebele bandima raté pe mona ke et ça linga Ouais, vraiment ça, ouais, ça, plaisir. ba lâche, ouais, lâcheté. Et ouais, ça lâcheté. Ça les imbéciles n'acceptent pas. Voilà. En tout cas, c'est bien. Bon boulot, boulot zotambola bien. Boulot ça va. On est kobengana, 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 kobengana tout 2 semaines. Hein. On a to, na zo, to zo, to kutana te. Et le bengo zunga donc naza na moi, naza na moi une heure du temps, il y a, il y a temps libre hein. Boulot zo le très bien. Mon heure temps c'est ça, ils a place mon temps au travailler, faut oser la moi discipliner. Donc toute la chaîne, la chaîne locaux, le lotoya, donc faut comprendre que il faut que bandeni il y a des fois on l'axe face un mot bomi face. Voilà. Mais il est également très bien. Vraiment avec notre DG Ernest Kabila, moi qui est toujours bien et puis au moins on a tiki na non ça TV sur sentiment na les grands TV pour monanga. Faut la télévision et le quota et puis nazo asira venir parce que na ba chaîne locale za OK au sali ba futa côté patron za ko gangela yo le go mona ya bota mais ah, au moins on peut te gueuler, on te paie à la fin du mois. Voilà. Donc mutu moto kosa yo, oh, na sala soki la chaîne wana soki soki ne, ba futa ka bango te. Biso même na stagiaire ba futa yo. Donc TV ofele. Ya nzala, te ofele kutu te, te va nzala. Ba TV ba fele zo kala ba sala ka, te va nzala. Te va nzala, po ba zo ba sala te va nzala ti. Wo sala émission, moni mwa poche vimbi. Hein? Ça va quoi, osala interview moko ata ba 2 minutes, mais ozwi yango 500 $. Mais na batv, batv local oso osala interview ya une heure to basala émission ya une heure de temps, ozwi ta mosusu 2000, ta mosusu mpe 20 $. Omona ozwi mpe na koyeba, ovandi ovandi bière, bière, bière ti eloko ya te, obwaka bato moko banzala nzala. Natinga so abwaki velanga jela. Toyebi, à l'époque azalaki secrétaire académique, secrétaire général académique ya ISIPA. Okutanaka, obwaki ete, mais vi ataka basafari na babubu, okutanaka vie ndenge nini, 200 mobwaki ye te. Bomoni lelo mabanga mpe komisi bato balokoso na niveau osangana te. Boni toza basusu te, nana osala, nana osala, nanoma mutu moko osala théâtre, omoni makoma journaliste, akosala émission ya émission ya musique. Moto ya théâtre, moto ya maboke, mais osala émission ya musique. Omona moto mosusu azotambola, azalaki photographe ya musicien tel, mais akoma journaliste mpe. Omona moto mosusu azalaki bureau ya musicien, akoma mpe journaliste. Nous, au moins, on a appris le métier na banchik, na baifasik, malgré ba G1, G2, G3 na kati nake nake mikili, mais mikili esimbi te. Na bayebi bamachiki, nake nanga kosala droit. Droit sikoyo na G3 na droit, namoi mpe kaka makambo ya te ndongo na stoppe nanu. Moi mamo nde ezala na stoppe nanu. Donc naa na métier na tête, parce que journalisme na droit eza peu près ndenge moko. Toquestionnaka biso tout, toutaka na bapédagogie, balittéraire, voilà. Donc et ça fait partie ya mosala moko tosalaka kaka. Donc ya bato mosusu ayebi TV te, azalaki ne mokala musicien, akomi journaliste. Il suffit kaka bon yo ndenge otamona na ngai, nsima caméra, ofilmaka ngai, kofilma bando lobi akomi journaliste, parce que nzala eleki, mosala ya te na kini. Eh. C'est bien répondu. Voilà, vraiment, on a peine à appuyer en Jean Bilongo, Jean Bilongo filmera, ayebi mpe régie, ayebi réaliser. Mais Jean Bilongo na ndimi te na ta asali ba 20 ans na mosala oyo, akosima micro, bana osala émission ya musique, natikala omona te. Jamais en tout cas. Ba nyonso wana, donc bolanda rara, mais il faut quand même koleka na banc de l'école te hier osala yango te. Et puis kosala TV ya nzala te, lokwa babiso babetima nsengo tosala TV. Canal Fite ezongi, yo ozonga. Donc à suivre, moi à suivre. Donc yo mpe Congo Channel Média ezongi, ozonga te. Na RTNC déjà, na mpe na internet neti oza na ozalaki na CBS okati, il faut oza mpe chaîne na télévision mpo oyo koma kwa fushubu neti bato te bainternet bakoma lelo. Internet ezali na nzala, bato bakoma bezo. Oma mwana mwasi mondo olati boye, bomaka onoma motu mwa asala émission, tala sous-vêtement moke ebimi awa wana mpona nini? En fait, nakomo kama moto asala émission kupa mokuse. Mosusu na caleçon kaka, na soutien, mosusu mpe atiki kaka nzoto libanda. Ata kutango na Angola mo ezalaka, na Brésil mo ezalaka, bato balingaka kotikala moitié dévêtu. Mais oyo ya lelo ya TV ko malili, molati gonda mokie na bule nini? Vraiment, na bule oséduire en tout cas, eza eloko moko mabe. Ya kobula wa yo. Faut totelemela yango, faut tosala mosala bien nde biso babeti masengu boye. Mosala na biso tozosala malema malema. Lelo mpe Nzambe asungi, ketch eza wana, ezoke esuka yo. Donc te nabali, naboti, en même temps mpe nalongwa na mavie ya makolo. Donc eza bien matériel. Oyebi plaisir eza nini? Moto akoblage na yo te, lakisa liboko na yo, tala, omoni eloko osala émission na alliance. Donc cela veut dire osala mosala eza cope, eza genda te, genda obi genda te. Banango basala bagenda. Baza bon na bino. Yo osala émission na alliance te, oyebi combien bato babala balata alliance te? Oyo na bali baninga oyo bali sepela, mais tomona yango na internet te. Alobaka koma mbani te. Omona mwasi moko ya journaliste ya TV abala joueur mabe, abala moto ya politique mabe, abala comédien mabe, abala. En fait, tozoyeba te, vous cherchez quoi au juste dans ce métier? Wana olobela nani? Te, nga nafinga motu te, nga nalobaka nde omoni défaut na nga eza nini. Même bandeko baotala biso, omoni lelo lelo na internet bato bamisani ke soki ozo bavérité baofinga. Na ndimi te bato baotalanga baofinga nga, baza koencourage nga, parce que kopo ebebi ebela basi na bana poto, bamibali na bango babali awa. C'est comme si otelemela divorce ya Arrête Kajinga na René Makondele. Non, mais Arrête Kajinga, libala na ye ngai te. Oh, mais Arrête Kajinga, ndenge aza wana, libala na ye nga. Mais siko pourquoi ozoloba ke abala journaliste, abala joueur? Obike défaut nazani parce que oza kocite Arrête Kajinga na makambo oyo. C'est comme si osepela. Amoke yo okata image oyo mpo na moni okata image oyo. Comment ça fait nazobana mwa majoueur mabe, politique mabe? Arrête Kajinga abala moto ya politique. Nalobi c'est comme si otelemela neti ndenge adivorça na René Makondele, yo osepela nango te. Laisse tomber, badivorce, badivorce wapi? Baza bien na poto, baza baza ma bien ngani mama. Babongisi. Babebana déjà. Otala ba vidéo te Henriette Kajinga sali René Makondele répondait te epanzana na internet mobimba. Nayoka lisolo yango moto ayebisenga Gilles Bo parce que René Makondele ti akuta na Henriette ayaka na émission na nga na Congo Mela Channel na présenté Gilles Bo Sokodikondo petit na ngai azalaki azalaki na groupe groupe na bango bana kitambo ngai nde na présentaki nani Gilles Bo epai ya René Makondele mpona orchestre na bango ya Kibinda Nkoi bazanga moto asoutien ngai bi René soutenir bapeti oyo ndenge nazwi ye après ntango ake eleke epai ya Henriette Kajinga nde liaison bako bayesala wana donc ame nde bango bayebi ke ti baviva eza nga ngami René wana René Makondele wana akomelanga atuni nga eza na Facebook nakolakisa yango nakolakisa yango akomelanga abi Gabana nalingi natuna yo nana masolo yango bon malamu kaka Facebook mpe bomba makambo to eza abi Gabana natuna yo nalinga nabala Henriette Kajinga nalinga nabala Henriette Kajinga yo olobi nini yo omoni nde nini nayebisa ye bonabi René eloko mona oyebisa oyeba ke Henriette Kajinga Makondele Makondele nalakisi mpo mona mpe teke nakoselaki moto likambo nabi René eloko mona oyebisa oyeba Henriette ata aza bula ata aza tiere ata ancor ngai Gabana jamais nakoki koteka ye mpa na yo parce que concert na ngai elle me respecte beaucoup et puis nayebi ye na baangle mosusu te donc soki aza mobulu to ndumba ndenge nini ngai Gabana nakoki kobetola yango te parce que ndenge na trahir ndeko na nga conseil na opesa yo même soki aza bulo to ancor yo moko oyeba mwasi achangeaka soki avandi na mobali na ye ayaya mambo lobi yebaki ngai na ndeko na yo boye nayebi te René eloko na ye soki kotuna ngai so bakese wana te parce que Henriette c'est azali ndeko na nga donc soki babalana bon malgré Henriette ayinaka ngai. Bonjour, bonjour. Pesa code, papa. Mais papa, JB Service ezofungama partout dans le monde, tozokende Canada, États-Unis, partout même à Londres, bazela biso kala mingi te JB Service ezokoma na service na bango nyonso voilà. Nabenga mwana mpo nayebi ke habitude Sami ayebi ke JB Service eza na réel mais bino bozola prendre kaka ekomi na Paris. Awa na biso na Bretagne awa toza nango na Nantes, toza nango na Pontivy, toza nango na Saint-Brieuc, toza nango na Loudéac, toza nango na Angers na Balema. Sikoyo afongoli mosusu na Paris. Bamboka ebele boye JB Service boza makambo bana poto bana mokili mobimba partout dans le monde adresse eza moko na JB Service Saint Thérèse na Chili station Saint Thérèse na nsima nango en face en face de la police kuna bakangi bato awa yokangi koli JB Service ayuna. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion ça pour l'artiste, que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Donc Congo Promo, Raf Ngindu nde. Na ndenge mabete Congo Promo Raf Ngindu, aza mutu aza na mbongo bogar, aza na bakara danger. Donc ya mutu nzala te. En tout cas, félicitations, merci Sito et Oumela. Raf Ngindu, le présenteur, la force qui attire Congo Promo. Congo Boroto, ça la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais, ouais. Congo Promo babunda na nango. Raf Ngindu. Congo Promo. What a plus, what another boss là. Po dernièrement tozalaki pa frère pasteur frère Patrice hein? Tant frère Patrice a présenté ngai oyo mobali ya Henriette abi te ti babalani baobalana boye nga Henriette amona mabe même na mariage na bango ngai na ya te aboya koinvite ngai ezalaka mari simba simba donc ce qui est vrai nakoloba mabe Henriette akajinga te donc soki baboyani bomoni mpe ngai natalaka mingi TV internet mpena natalaka te bon so baboyani eza problème te peut-être conseil na ngai napesa ngai ezala bien anga mpesa raison anga mpe nga tort donc entre bango baboti te babotaki ah voilà mwana na kati babotokota te et c'est pe que bon omoni meme G30 ye mpe na Igor Balou basalaka idéologie ya Amélie Acide. Mais bayokanaka na bango te. Donc babiloko wana babolingo, faut faire attention parce que bon, eza risque. Mais ce qui est vrai que Henriette aobénéficier parce que baboya na René, bakabula mpo basalaki système ya mariage communauté de biens, bakabola, mwana mai agane na ye, hein. Voilà. Na pose question parce que nayebi histoire wana ya Henriette Kajinga na René Makondele, yo nde moto ozalaki wana, ngaki nazwa point de vue na yo. Mais Gabana Basele, ADT ya Kimpuya akufi te, natunaki question na nazwa point de vue na yo parce que toyeba soki oza pour, toza contre yango. ADT ya Kimpuya akufi, toyebi ke ye moto asimbaki mpe masolo ya site na yo oyo ofungola, etikala ye kutu moke ozwa daye bala oyo bando ozwa daye ba 8000 $ na yo, ba 10 000 $ oyo ekɔtaka wana na internet. Mais sikoyo masolo elali kaka boye. Non, omoni nde tosola boye, tosola, namoni tosola na Drigo Mbaki de célèbre ana Paris, ye moto azwi relève makambo ya chaîne yango. Moni mwana mito tokóma na ti ozwi temps trop na bandeli lisusu, moni. Donc toza na ye boye, azofungoli, azwi makambo ya, asimbi makambo ya chaîne na nga. Donc mpona adeta ndosala yango, ye sikoyo arécupéré yango parce que nasengi na bato, bandeko ebele basalela nga, bamosusu bazocomprendre te. Ono Gabana, bon, toyokala bapourcentage. Donc soki ekoti 2000 $, nga naza na 50 %. Kopi ya ngai ozoimpose nga lisusu 50 % ya ndenge nini? Donc c'est pour dire que ya Adeta akufi, akufi, atiki biso, eza nzela mpona motu tu. Mais vraiment merci na bandeko tu oyo basengi, baotunanga makambo wana ya chaîne na nga. Déjà Drigo Mbaki, oyebi Drigo Mbaki, il célèbre. Donc moto abina bandi mambo internet oyo, so lelo biso totoya ba internet na kinawa, ye ndo abandaki yango parce que nga na bandi internet depuis 2008 nde toza na 2010. Na 2008 déjà na publié bémission bafali nasi, oyebi nango speaker oyo te. Donc na mwa expérience oyo aza nango, nayebi ke mwa expérience oyo Drigo Mbaki aza nango, nayebi ke donc nakorécupérer bambongo nango oyo ebomba na YouTube parce que c'est un type vraiment alors tellement sérieux et surtout ndenge chaîne ya YouTube asalaka susu te. Donc désormais Drigo Mbaki akomi opérateur internet na ngai. Donc chaîne nanga Congo Gabana TV, natie Drigo Mbaki azala mpo landela nga makambo parce que internet eza passe, parce que d'ici là je dois donner la chance na bajeune oyo bazwi na internet, oyo bauta toilette, eza koma nsima mo micro banosa internet te. Il faut ma formation, ma base, hein, mpo nga moko omona nga mona nasala so émission ndenge bato basalaka te. Donc émission TV faut leka na internet yango, il faut na stopper kosala bémission babase wana, mais bavérité nde kozalaka mpo Gabana moto ya vérité. Voilà, Gabana moto ya vérité yango mpe leyo tokiti toyeba vérité. Bobongisa na vie na yo Blanchard Mosaka? Non, Mosaka aza vie na yo, aza vie, aza vie na ngai. Ye nga na enfant moko très très bien éduqué, hein. Omoni Mosaka na 60 ans nango, aza mokolo makasi. Donc so otali age na nga lelo, na tofete 39 ans na nga, Mosaka aza na 60 ans. So otali age, oseki mpo ani? Mpo na oseki? Oh, yo oseki mpo ani? Osekaka ndoloba, eza ambiance émission. Sikoyo yo oseki ndenge nakumisi ye? Non, c'est l'ambiance de l'émission. Eza juste oka ndenge oloba. Nakumisi ye, yo moni mabe. Bino bozalaka boye, soki moto akumisi mutu, bolingi akumisa mutu. Ngai nde toza na problème te, avie na ngai. Mais ntango ye auti Mbinza, akuti biso na Kitambo e tokomi famille. Ye aza na 60 ans, ngai naza na 39 ans. So osali 60 moins 39, esali ndoko, esali combien? 21, hein? 21 ans. Donc ntango azali na 21 ans déjà, nga na botami. Donc Osengaki pardon na badire tout oyo oloba sur ye? Bino bosepela te nde ndenge afinga susu te depuis nataka ye. Bosepela te, bamitema mabe. Omoni biso bana Kitambo, omoni ndenge akokoma mwana Kitambo. Atiki na ye mpo apostule, faut un député, faut moi honneur. Donc bajara babesoin na buzo bazala. Tika vie na biso Mosaka vana na ye, tika vie na biso Mosaka vana na ye. Alingi soki ofinga bato susu te parce que déjà. Et puis deuxième chose, quand tu parles que apostule à député, en fait il faut yebake na parlement kuna eza te bato bakenda wana bovandi kaka to babengi osala motion. Akoma motion yango na français to na lingala. Et puis kokoma no lingala ezalaka nano mpasi. Oyebi kokoma français na lingala, kokoma lingala eza mpasi makasi, oyebi, parce que lingala eza pauvre, français eza riche. Sikoyo Mosaka akokoma, akosala motion na monoko nini? Mpo ano jamais atikala ovanda ata alobi une minute na français, s'exprimer en français pendant une minute, il ne l'a jamais fait. Mais comment tu peux accepter et encourager quelqu'un qui va aller dans l'Assemblée, soit au Parlement, il ne s'exprime pas même en français, il ne sait même pas s'exprimer en français et tu l'invites. Na lingala wana ka. Kutu mwa ndambo français oyo nalobi aza akoki koloba ngo te, mais bopermettre moto akende kosala, c'est que parlement ngo, c'est que parlement ngo ekomi ya pui, hein. Obi na mono bizarre, comment élection ya donc nde nasali mpe nde na postule ta nde oyo. Te, obangi nde mpo oyebi ke Mosaka na kitambo moto atie libaya. Donc yo soko otie libaya na yo, bakolia yango. Mosaka même na avenue na bango balingaka ye te. Avenue na bango moko nanu te, tonga avenue lupangu na bango moko nanu ke esala émission yamba bandeko na Mosaka tout kendaka tia micro ndeni. Mosaka soki bazalaka so 5, soki kaka soki ata 3 balobi bia Mosaka oyo bakisinga mosapi awa na lupango na boyo. Osala émission na bango, no osala émission na ye, Nzambe amona yo, oza na mwana otobala. Est ce que oasiki mpa Mosaka balingaka Mosaka te? Yo oza moto ya parti pris te, osasala émission na Mosaka. Oyebi avant osala émission makambo elekaka, oyebi makambo elekaka, non? Yo na omona te pana pa Mosaka aza na ndeko na ye moko alingaka ye te, baswanaka pamba pamba. Na osala émission, babisanga yo ke na osala émission kuna boye, avant nosala mosala, bosala émission, aoswana na ndeko nde moko boye. Ndo na lupango na bango balingaka te, bongo na avenue balingi te, bongo libanda bavoto ndeni. Avant moto postuler, il faut ozala na projet de société. Projet de société ya Mosaka eza nini? Tuna Mosaka wana. Et puis bani honorable Mosaka to babenge kombo nini? Honorable. Oh, honorable Blanchard, ezaka Blanchard. Parce que yo ozoloba na ngai Mosaka to ozoloba na ngai Blanchard? Nalobi Blanchard Mosaka, kombo ne yango wana. Non, babengani honorable Blanchard Mosaka. Talaka mutu kombo na ye Musaka. Musaka balambela yango na Thomson. En fait, biloko mosusu faut éviter. Omoni, biloko mosusu faut éviter. Tolinga te tobebisa mboka. Omoni bato baosambisa Congo eza babino oyo. Comment ozopermettre mutu, soki otali na tala, kotaka na YouTube, hein? Yo otala ngai, hein, ndeko, otala ngai après mission oyo, beta kaka Musaka, omona baka Musaka afingi, Musaka pupoli, Musaka très fâché, Musaka alobi boye. Oyo te Musaka asali bien, acte moko bien, Musaka encouragé ye, afingaka kaka. Bon, sikoyo na parlement, ntango akei kuna, akende kotia bamotion to akende kofingaka bato to kofâcher? Donc akomi kaka honorable Musaka aye, bamama na bino okufa naleki yo. Sikoyo na parlement okoconstruire to ekodétruire? Nandimi te. Et puis ndenge bato bakokosela vie so Mosaka, je pense que bokosela baproblème. Je ne pense pas que aza na besoin postuler, soit motu moko azoforce image na ye te. Tokokosa te, toloba makambo ya vérité. Ana parti ya Patrick Bologna. C'est que Bologna abebisi mama parti. C'est que Bologna abebisi, c'est que Bologna abebisi, asala bien. Ah, ça peut, ah, Nzambe, ah, Nzambe na ngai, c'est pas possible. Mais nabi, hein, yo sikoyo même na yo moko, ntango ozoloba bo, oza sûr koza fier kozala Congolais ndenge oza na bacandidat lokola bango? Même de toi-même, oza sûr na conscience na yo? Mobali na yo otala yo, wana eza mosala seni, wana eza mosala seni. Papa Dav Mubama, papa na Joyce Davlin. Papa na Joyce nani e Davlin, yo otala biso, yo kama leki na ngai mwasi nazoloba, est ce que oza sike mambo ozoloba? Soki olobi na miso no, ozala fier na ye to ozala déçu na ye? Oyebi Kongo yoko bino bomona Kongo eza mboka bato basaka nango yango. Moni bakombate bazobeta biso na poto mpo na biloko ya boye. Tout Congolais a droit de postuler, hein. Balobi yango wana na eza même écrit na ba loi na biso. Même yo koko poster, Jean Bilon koko postuler. Yoka, omoni américain, américain, pour se dire que oza candidat, pour se se porter oza candidat, atala nsima na ye, tali nsima na ye, naye bato be bazwaka réseau Trump, o Trump, o Trump, to Trump. Toza denema tosole na mama Karine, Karine nani, Karine Mbuyi. Aza mpe moto atalaka bino mingi, mama Karine Mbuyi na Dallas, pembeni moko baza wana na Dallas na ba Mère na biso Chantal Kalala, mwasi ya pembe, mwasi ya fait que so mwasi omoni, omoni ka lumière na face quoi. Cela veut dire aota depuis Dallas, basito x 4 depuis les États-Unis et ba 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 Guylain Lokene na ba États-Unis. Omoni du fait que ntango oyo comprendre que Congo, être congolais, mboka ba Fally, mboka ba Joseph Kabila, mboka ba ya ba ya ba ya ba ya ba Jean-Pierre Bemba, mboka ba ya ba Moïse Katumbi Chapwe, mboka ba mboka ba ya ba JB Mpiana, mboka ba Werrason, mboka ba Sylvie Mapata, mboka ba Exaucé na Glady Ngiama, mboka ba ya ba Vincent Basele. Cela veut dire eza mboka moko tokosakana nango te. Même yo moko mpenza ke Musaka, Musaka candidat. Mboka mama Deborah Ebondo, ma pasteur, motema ya grand prêtre, grand prêtre Mungwandi. Hein, un vrai Mungwandi qui se respecte. Hein, mobali ya mama Deborah Ebondo, baotala biso. Mto bala Paris. Ba loi c'est le loi c'est le silencieux, ato bala, ato bala les 11 awa. Na mo moi c'est Chantal Esabe. Ozatala niveau ya mboka ngo oyo ezo oyo eya na 2 millions 345 mille kilomètres carrés, 2 millions 345 mille kilomètres carrés superficie na biso, 2 millions 345 mille kilomètres carrés superficie ya mboka oyo. Oyo ba mboka mosusu ba Rwanda eza lokola, eza lokola Brazzaville, Brazzaville lokola Kinshasa. Parce que ozwa ngo ke motu kaka député moko boye Musaka, obetana lisolo ya Musaka candidat. En tout cas, merci beaucoup John Lubila, l'exceptionnel depuis les États-Unis, l'Américain. Salutations à vous, salutations à la joie Mado Pichuna depuis France. Beauté plus l'argent en France, Zara Moudoumoko, hein, la joie Mado Pichuna, Mamé Emilie Nzemba, maman ya Lil Kelemba Mounene, Motema ya na tous kati ya pepele ya Kin. Mbetolo. Voilà. Ah, Asa, déjà? ah, de na Kin, hein? Non, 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 Ah, limite. maman benga déjà. Ah, na Kin, tokutana na fin semaine oyo. Maman Emilie Nzemba. Ouais. Motema ya tous pepele ya Mbetolo. Mbetolo. Oyo bino to baza Congo promo boire et toi, hein? Wala mère nanga to banane depuis depuis. Sikoyo so ba so boninga na ndobo ka pa ba seka solisa ngai. Po mère nazo kaka mama Emilie Nzemba motema tous pepele ya Mbetolo. Mais na mona ete bonenga na Kin bo soka benginga. Voilà. Nde na solo bo mona na na bimission nanga ya libanda ya libe ya part na notanga kombo na ye. Aobenga yo, wa déjà ça sûr. Et donc salutations là yo, salutations à John Lubila l'exceptionnel et salutations à champion KMB depuis Kenya, Blaise Kava depuis Kenya, pour soutenir fondation Betty Masengu, fondation BM oyo déjà en action hein. Donc bon mona ba image nde to bando kende kosunga ba orphelin, kosunga ba veuve, kosunga ba to ebele baza vraiment na ba hôpital, na ba mbeto ba hôpitaux. En tout cas dans les jours à venir esengaka yo ozolanda biso papa mama yaya ndeko leki otia loboko pour que to avancer to kende liboso. Voilà, ba soutien na bino toza nango vraiment besoin et ozala le bienvenu. Eza eloko moko Gabana Basele bandeko baolanda biso babi ba journaliste bakomi ba criminel. Vidéo uto le kanga pe na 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 téléphone alanda ki on pe na Molière télévision. Sam Kazadi, je sais très bien ko ebie o asala na Congo elengi balobi azara criminel bakangi ye abomaki wewa baluaka ba catch bazo sala nango ba crime. Je sais pas un mot par rapport à ça. Non, je pense que Dri Omag il est célèbre hein. A FC Ngango, mais nga na tali ngote. Et puis so Sam Kazadi, il n'a somo hein. Sam Kazadi assassin. Ils sont On les a buzzés. Non, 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 je pense pas. Parce que mutu moko asalenga pe vidéo alobi nanga ke Sam Kazadi alobi ke bakosele makambo. Il est assassin. Il est assassin. Non, non, je pense pas. Nathalie Angote, na moni opete et puis nazo kaka lisolo ke na yoki lisolo. Mais de moi même comme ça na moni angote. Omoni nga na yebiso ke naza na difficulté parce que nga pona kota internet comme moi passe. Ya moso na beke Digombaki a a assistance ya technique ya Congo Gabana TV, c'est parce que il y a mon poto a ebi ndenge internet tambolaka, il a eu des fois a ti a a image oyo eza na YouTube a enregistré ngo a na format MP4 atindeli nga na tala parce que nga na tala bilo internet mais ce Sam Kazadi pressé ngo ya puya kozala assassin i nzambi na somo hein. Voilà. Assassin solo. Yango image eza na la so. Non mais l'accent ngo to botindela ngango isomo yi. Donc en tout cas eza déplorable. Sam Kazadi assassin. Bakanga na Molière. Molière télévision. Siko abomaki nani? Image yango preuve à l'appui. Je pense ndeka na olakisa Gabana Basele image. Papa Dav Mubama kuna aolakisa bino ngo pe image wana bandeko bozolanda biso. Oui, bazomona déjà, bazomona. Ah, Ils sont bomona pe venus. image yango eza vraiment pas si komona image ya boye yango yo. Yango oyo ana Molière. Oh, dimi volume ko, dimi po YouTube est compliqué hein. Voilà. Dimi volume po YouTube est compliqué. Voilà. Ah, bakomi nini? Bakomi komo nini? Sam Kaza. Bakangi abomi wewa babeti ye. Mais on a mon elo mususu, to batie elo mususu. C'est là na Alexandre. Ah, Sam Kazadi eh. Assassin? Yango, ye yo ana Molière. Oh non, Sam te. Oyo mutu azo témoigner, oyo Eh. akangaki ye. Oyo mutu azo témoigner, ye omona ye wana na police bakangi ye bato. Te bakangi? Ye ta ye wana ye. I Sam assassin? Ye. Abomeke na moyo wana butu? Voilà. En tout cas, merci. Abomela- Image yango wana abomela pe butu? ezoleka. Bomoni Abomela yango. butu? Abomi na butu? Abomi ye Sam, abomi abomi insomo eh. André, omoni yango? So nayebi te biloko ya boye eza nini vie ya pressé ou soit babuzz mpo nayoki motu moko alobi soki aza na visa ya France nde asali bongo mpo akosa lere okende kuna bwaka ngunda. Je sais pas, je n'arrive pas à comprendre en fait eza nini. Nini ngunda abomi mutu nde kuna bapesa ye mokanda, mais kuna bakokanga ye pete. Yebi te, soki obomi mutu okimi, bafundi oyo babi koboma mutu na bapreuve, bakokanga kuna te. Bon, police Interpol ezalaka wapi? Tala, Congo bakosa yango te. Congo, Congo sécurité makasi eyali. Omoi mboka biso Congo, bino bato basakana na Congo. Congo eza ya makambo ya mystique. Isam, bon, peut-être ya pressé hein. Soki eza ya solo, Sam abomi mutu mpo abomi wewa po abe mutu avi ya butu, c'est normal. Mais non, il faut na vérifier mpo na koloba bilo buzoba te. Mais soki eza bongo, isomo hein. Sam Kazadi assassin. Oh bon, nayebi te, faut na vérifier. Par exemple master a master, bon, petit na âge mais master na idéologie, nakoki koaccuser boye te. Faut na vérifier na nayeba. Nakotuna Drigo Mbaki, nakotuna velanga Ricardo Lumbu, motema mama Dele Lumbu, bango bazala connecté mama internet, et aussi na Roger Bokana na Lilene Bokana. Bango mna bazalaka ma so événement ali babengaka bana événement moko esalama boye. Mais il faut na s'assurer, nasassurer, voilà. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Faut vérifier information. La landa qui on a Molière et puis batindeli nga lien vieux nanga ki sinjora. Ah donc mbala mo beti ma sengutala news yango yo. Yango mon peut tolobela en émission. En tout cas, eza vraiment eloko moko ya pasi makasi. Mais je sais pas oza journaliste obandi pe musalo lelo te depuis kala. Point de vue na kokoza ni par rapport artiste monsieur Ferre Gola bimisa ki générique na ye première classe, Fally Ipupa bimisi école. Analyse nini osali na bagénérique wana mibale mpo na mona ozongisela ngo mpe lunette? Eza terrain moko glissant, eza terrain moko glissant. Ngai nango moko éviter na ngai koloba bavérité ya buzoba, parce que ezaka obligatoire totyala kaka, totya kaka Fally na Ferre esika moko. Nono, ebongo ve Lutumba, ebongo anniversaire ya vieux nani, vieux Jano Bombenga, po ye mpe ye mpe azobimisa mpe album hein, vieux Lutumba abimisa album. Pourquoi kaka bango mibale? Et puis lomo foto oyeba ke mutu na mutu aza na vision na ye par rapport à musique oyo azosala. Ferre Gola azosala musique, aodéfendre couleur ya rumba. Fally mpo baodéfendre musique ya Congo na baétranger. Fally Ipupa azodéfendre rumba libanda mboka na libanda mboka, ça veut dire libanda mboka. Alors faut tolinga tozwa tosala tochanger débat décédé nta, faut tochanger débat. Fally alors aza kos'affronter na bato ya libanda. Ferre Gola ako jamais kos'affronter na Fally. Non, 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 il faut ye pa luka abima mpe libanda, as'affronter na bato wana nyonso, mpo bato motuka Ferre tokomemange na ndenge botomemeli wana te. Zwa Héritier, Héritier Watanabe adéfendre mpe rumba libanda mboka. JB Mpiana, rumba nde kaka na mboka na ye. JB ana besoin kuta défendre libanda te, kaka na mboka na ye, kaka de la patrie, ye kaka patrie. Ozo comprendre? Oyo tolobaka ba vérité, faut tolobaka ba vérité, obombaka te. Chacun aza na vision na ye mpo na musique na ye. Werrason na vision, faut abima na libanda, akoma ntina bastate. Après vane famille mobala na state. Donc ezali normal ke Fally Ipupa na Ferre, tokozwa bango Fally na Ferre te. Pourquoi ka Fally na Ferre? Loba mpe Ferre na Héritier, Ferre na Fila Basele, Ferre na vi nanga damo ekula Ferre, Ferre na Sele Scram. Okokompa mpe bango ndenge wana. Bolinga to bakake Ferre na Ferre na Fally. Pourquoi ka Ferre na Fally? Je pense pas kosala émission na Fally oyo bino keno mpo na nini Ferre na yo ezalaka kaka botuna boye kaka ekendaka bongo. Faut pas que misi na misi aza na place azoluka défendre. Robinho Mundibu na Fabregas babimisi ba générique. Voilà, prenons par exemple toloba mpe bongo ti Robinho Mundibu na Fabregas na nayebi te lelo na minute na Kin Robinho azo frapper batutu. Oh, Robinho a frappé batutu, je dis bien batutu babimisi ba générique. Ah bon? Oui, je te dis. Ngai alia pa Robino te, nalia pa Fabregas te, mais nabiki Robino alia batutu tokomika biso to boye te. Bana lelo koma okumisa Robinho. C'est nani, c'est nani, nani Fabregas, hein, nzoto eningana te, lokolo eningana ken yango te, biso toyebi yango. Voilà, wazoko basala très bien, même mpe ndenge Fabrice atie mpe atie boye. Hein, ka très bien on rate. Ça veut dire muto mzo azo meni muto mzo sala mamna ndenge na mais Robinho nde président mutu to ayebi ke ye ndo frappe biso tout. Kabo. Bon, bazo sa fête musique à Congo. Voilà. Bon fila basele. Na eloko wana. Ah, eloko wana parce que eloko wana d'ici là. Côté les gars pas ndeko na yo. Ah, merci donc bon fila zéro. Moi ko bilanga po ndeko na ngai. Bosco bosco na kumisi bataliban bon ndeko na ngai na kumisi te poani. Voilà. Omoni donc bato libanda nakumisi bango olingi te otuni nga sikoyo fila donc olingi na néglige ndeko na nga propre mais nakumisa bato libanda wa motema wabe eza mauvaise foi, hein? Baba ya deja molobaka balobaka ezaka nini, ah, français mpe komoma mpasi tellement totangaka mpe trop, voilà. Ah, balobaka babani na français ye te moto oloba non non wana te ozalaki avant ndima nano, avant ndima nano moto alibani fo ndima no epa na yo moko ozani nabosani eza boye oya nango kaka ya nango kaka ya nango. Fila basele mpe ça va. Non, ye leader ba lettre F, na champ na romata, voilà. Voilà, leader à la lettre F. Fila Basele. Donc, nayokango déjà, nayokango. En tout cas, topesi bango te bisika azali. Voilà. Fally the king of king, the king. Fally mutobo yango aza te. Ferre Gola, Jésus de nuance. Fila Basele leader ba lettre F. Koffi Olomide le croix d'accord ama lever songa mbeli. Nanango, nanango ndima Koffi songa mbeli. Hein? V V beaucoup l'union katembe. Po l'union katembe, l'union katembe bar de bar bar poto so tshonga poto ato beti ne ba le kota te. Lela kufi. Hein? Ba se belé. Ba be reka bosse bulembi. Voilà, ba ba belé, ba belé, ba tellement belé. Karmapa, Caligula. Hein? Le roi de la rumba, le roi de la rumba, il y a le roi de la rumba, le roi de la rumba ça d'ailleurs. Mais il y a bien le roi de la rumba. Tobo pourquoi? Voilà. Merci beaucoup Gabana, nous sommes à la fin de notre émission. Je sais pas, un dernier message na ba fan oyo balingaka yo, oyo balinga ndo sala musala na yo ndengo lo ba vérité et puis nde ba moni osu na émission na biso. Oyebisi bango nini et puis quelques salutations et puis na liloba po toyoki Werrason a ndenga postulé ba mususu arotika musique ba mususu arotika te akokta suppliant na ye kuna na parlement, je sais pas yo zo penser ngo ndeni. Werrason ata postulé, ata postulé te aza leader d'opinion. Werrason mutuka Werrason so a postulé a seul mutu dans le monde culturel, oh tala mutu mutu a droit au rêver. Au moins mutu la mutu la Dakumuda abaza candidat président de la République. Alors que n'est-ce pas atalamake 10 000 et athée. Ah, ou 100 000. 15 000 et athée. 3 000 et athée. 4 000 et athée. 5 16 athées pour poster dans la députation. À lâcher. Mutu a droit rêver. Avec un candidat président. Atalamake 100 000. Oh, lupangu, hein. Est-ce que ça dans lupangu? C'est une question. Lupangu. Est-ce que ça dans lupangu na tuni? Parce que 100 000 pour postuler, il faut avoir 5 parcelles aux assurés. Est-ce que y a 100 000? Tant qu'on aurait Dakumuda posté président de la République, mais nabi a lupangu en famille, Tony. Dakumuda candidat président. Okoteka lupango ya famille to okosenga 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 crédit na banque moko boye mpo na babanque boye bato ebele mpe lelo aza mapangu na ye bakesenga crédit bapesa 200 000, mais 100 000 ntango ntango baosélectionne baotikala nde ntango baosélectionne so botikali 4 obika 100 000 ekofele ayebelaki tweet. Voilà. Il est permis de rêver. Mosusu faut rêver neti mo musaka wana. Musaka wana natuna nano. Nani campagne azwa mbongo wapi? Oh, JB Mpiana aza te. Eh, JB apostule te, ye kopostule. Eh. Opesa ata mbongo ya campagne. Boniko, ah, sha alongwa mpo ya nini? Ah, boni boko, ah, sha alongwa pourquoi? Sha ingenge alongwa mpo ya nini? Ondima ngo te, papa chéri apesa Ibraton Mpiana, apesa balara, apesa car bongo mosaka oyo adefendaka ye. Vana yebake na musique, eh? Bapatron ya bagroupe basoutenaka bato misusu ya libanda, basoutenaka bato ya kokasa te. Otie teme na maison mère, soki na maison mère, le roi de la forêt tiaboy, le roi de la forêt ebisaka mwana na ye oyo asoutena. Mais ayeba koentretenir bana na ye. Le roi de la forêt soki abela bana na ye, alunga azala bon terme na bana na ye. La preuve ane Fabrigaz, Robinio, JDT, bana bana le roi de la forêt soki oyo alongo. Héritier baza toujours na relation mabe ti lelo. Wana papa na mwana kolandana te. Même nani yango ayebi te ke mo héritier mwana Wera, nani yango ayebi te? Même yo oyebi te. Sikoyo soki na BCBG, ebisaka mwana nini na JB oyo abima na Wenge BCBG oyo aza mbotema na JB neti nani? Lobako. Tutu Kaluji. Nalobi, oyebi Tutu Kaluji, ntango amisaka album na liboso, oyebi oyebi ndenge bandokendele akasi eza nini? Soki musicien azalaka ne, soki amoni ke bato bareproche trop, même héritier, jour bato bareproche penake, amoni ma bato akani bareproche, akoreconnaître ti ata un jour tokomona héritier akosincline devant Wera. Omoni na bamusicien to ya Kongo, mwana malamu eza Dicap la Merveille. Dicap, Kofi ambria ye na baniveau tout, na bamiyesa miyesa miyesa, efali avandaka nie ti à la fin de compte tomoni tomoni quadra bino. Non, non, amoluka siko azongisa relation na mwana na ye. Areva ata amonaka uniforme mwana na ye papa, esala Kofi, esala Kofi émotion. Tala lelo oyo. Bongo soki Fali afingaka sikoyo Kofi, so anafinga Fali, anafinga Kofi, mpo Kofi andeki kocuba Fali biloko. Mosusu bayebi mpe ezalaka bagwa bakisi, bayebi so korépondre ye te, so répondre, succès ekita. Bongo nani yango aza na kisi? Nani na kisi? Bamisi baza makisi te. Nani yango obi bakisi? Nani yango aza na kisi? Mpo Fali asambelaka na ye, Fali asambelaka makasi. Kofi osoma, Kofi préfère prier. Jour mosusu kaka so osala mission na Kofi, bavie naa na besoin obenga ye vie, non, kobenga mise vie te, loba Kofi Olomide naa na besoin toprier ngano avant tosala émission en direct. Tika siko Kofi pas prier. Est ce que boyebi moto kofi asalaka prière? So bano osala prière, aosala une heure de temps prière, azolemba te na français sikoyo. Voilà. En tout cas, merci, c'est bien répondu, Gabana Bassele. Et puis le roi de la forêt, Bagam, Tabakisi, mais il y a moi aussi, naza pasteur, grand frère, naé, pasteur, à la famille chrétienne. Donc, muto bagawera somme de bagwanga na kamwango. Po nga na mona kote kisa Wera ezala te. Nga na vanda na Wera, na lia na Wera, mais na mona kote bato bateke Wera aza na kisi, na mona te. Voilà. Un dernier message et puis quelques salutations, numéro à contact. Numéro na ngai toujours 00243 99 021 44 44 00243 99 neti bato bazala na France wana, 99 021 99, hein, 99 021 44 44, soit 0 4, 00243 81 66 666 80. Wana ozwi Gabana basele ye mo. Nga na bureau te, naotambola na bureau, me na batelefone na ngai oyo natambola na oyo, hein, o batelefone oyo neti biso na veledia to na telefone na boye, biso na baveledia to na telefone mike boye oyo ndaka mpona oyebi kaka mwa WhatsApp, mwa code po na kini mpona kobenga poto, il y a trop. Mwa WhatsApp, otie mwa crédit 1 dollar boye, 1 giga, okosola ndenge olembi, okofinga mpe tout ça banima biso ofingaka te. Mais mbotela bandeko tu balandi biso vraiment. Oyo moto amoni ke makambo nalobi edérange, alimbisa ngai, parce que toza bato, monoko ebetaka libaku. Moto amoni ke sui ye aluka nga. Moto amoni ke nalobi mabe par rapport ya musicien moko alingaka mingi, kote ndenge aregrete, eza réalité. Même yo moko oyebi ke eza réalité, mpo nalia mpe pa musicien moko te, lia pa musicien moko te, puis musicien moko te afutela ngai carburant to ndenge nini. Naza mosala ngai, na chroniqueur ya musique, j'aurais toujours chroniqueur ya musique. Naoza mpe député, mais député yango fo loba français. C'est pas qu'on postuler français na monoko babi conjuguer verbe avoir à l'indicatif indicatif présent, oyebi oyebi te, oyebi même ndenge baconjugaka te. Ebongo parlement okeluka nini? Mbote napesi na grand prêtre. Boulot ezoleka très bien. Omoni, RTNC eza place moko, ntango otravaille, faut ozala mwa discipliné. Donc totala bachaîne locaux, lelo toya. Donc faut comprendre que il faut koyeba ndenge ya des fois olakisi face un moko mpe obomi face. Voilà, mais eleka nango très bien vraiment avec notre DG Ernest Kabila. Makambo ekende toujours bien. Et puis omoi te natiki nanu naosala TV so ya sentiment te. Naleka na TV kaka mpo bamona nga, faut naleka na télévision, eloko ekota, et puis nazo assurer avenir, parce que na bachaîne locale ezalaka oke osali, bafutako te, patron aza kogangela yo lokola mwana ya bota. Mais ah, au moins on peut te gueuler, on te paie à la fin du mois. Voilà. Donc mutu moto akosa yo, oh, nasalaka soki na chaîne wana, soki bafutaka bango te. Biso même na stagiaire bafuta yo. Donc TV ofele. Ya nzala te, ofele kutu te. TV nzala, batv oyo bafele biso kala basalaka TV nzala. TV nzala mpo bato basala TV nzala ti osala émission, omoni mwa poche evimbi, ça va quoi. Osala interview moko te ba 2 minutes, mais ozwi yango 500 $. Mais na batv local oso osala interview ya une heure to basala émission ya une heure de temps, ozwi ta mosusu 2000, ta mosusu mpe 20 $. Omona ozwi mpe na koyeba ovandi bière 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 ti eloko ya te, obwaka bato moko banzala nzala. Natinga so nabwaki velanga jela. Toyebi, à l'époque azalaki secrétaire académique, secrétaire général académique ya ISIPA. Okutanaka, obwaki te, mais viataka basafari na babubu, okutanaka vie ndenge nini, 200 mobwaki ye te. Omoni lelo mabanga mpe komisa bato balokoso na niveau osangana te. Moni toza basusu te, nana osala, nana osala nanoma mutu moko osala théâtre, omoni bakoma journaliste, akosala émission ya émission ya musique. Moto ya théâtre, moto ya maboke, mais osala émission ya musique. Omona moto mosusu azotambola, azalaki photographe ya musicien tel, mais akoma journaliste mpe. Omona moto mosusu azalaki bureau ya musicien, akoma mpe journaliste. Nous, au moins, on a appris le métier na banchik, na baifasik, malgré ba G1 G2 G3 na kati nake nake mikili, mais mikili esimbi te. Na bayebi bamachiki, nake nanga kosala droit. Droit sikoyo na G3 na droit namai mpe kaka makambo ya te ndongo na stoppe nanu. Moi mamo nde ezala na stoppe nanu. Donc naa na métier na tête, parce que journalisme na droit eza peu près ndenge moko. Toquestionnaka biso tout, toutaka na bapédagogie, balittéraire, voilà. Donc et ça fait partie ya mosala moko tosalaka kaka. Donc ya bato mosusu ayebi TV te, azalaki ne mokala musicien, akomi journaliste. Il suffit kaka bon yo ndenge otamona ngai nsima caméra, ofilmaka ngai, kofilma bando lobi lobi akomi journaliste, parce que nzala eleki, mosala ya te na kini. Eh. C'est bien répondu. Wana vraiment nga pe na appuyer. Jean Bilongo, Jean Bilongo filmera, ayebi mpe régie be réaliser. Mais Jean Bilongo na ndimi te na ta asali ba 20 ans na mosala oyo, akosima micro bana osala émission ya musique, natikala omona te. Jamais en tout cas. Ba nyonso wana, donc bolanda rara, mais il faut quand même koleka na banc de l'école te hier okosala yango te. Et puis kosala TV ya nzala te, lokwa babiso ba bêtement 5 tosala TV. Canal Fiti ezongi, yo ozonga. Donc à suivre, moi à suivre. Donc yo be Congo Channel Media ezongi, ozonga te. Na RTNC déjà, na be na internet neti oza na ozalaki na CBS okati. Il faut obe chaîne na télévision mpo oyo koma kwa fujubu neti bato te ba internet bakoma lelo te. Internet ezali na nzala, bato bakoma bezo oma mwana mwasi mondo olati boye, bomba konoma motu mwasi asala émission, tala sous-vêtement moke ebimi awa wana mpona nini? En fait, na nkumu kama moto asala émission kupa mokuse. Mosusu na caleçon kaka na soutien, mosusu mpe atiki kaka nzoto libanda. Ata kutango na Angola moi ezalaka, na Brésil moi ezalaka, bato balingaka kotikala moitié dévêtu. Mais oyo ya lelo ya TV ko malili molati gonda mokie na bule nini? Vraiment na bule oséduire en tout cas, eza eloko moko mabe. Ya kobula wa yo. Faut totelemela yango, faut tosala mosala bien nde biso babeti masengu boye. Mosala na biso tozosala malema maleme. Lelo mpe Nzambe asungi, ketch eza wana, ezoke esuka yo. Donc te na bali na boti, en même temps mpe nalongwa na mavie ya makolo. Donc eza bien matériel, oyebi plaisir eza nini? Moto akoblage na yo te, lakisa liboko na yo, tala. Omoni eloko osala émission na alliance, donc cela veut dire osala mosala eza cope, eza jenda te, jenda obi jenda te. Banango basala bajenda. Baza bon na bino. Yo osala émission na alliance te, oyebi combien bato babala bazata alliance te? Oyo na bali baninga oyo bali sepela, mais tomona yango na internet te. Alobaka koma mbani te. Omona mwasi moko ya journaliste ya TV abala joueur mabe, abala moto ya politique mabe, abala comédien mabe, abala. En fait, tozoyeba te, vous cherchez quoi au juste dans ce métier? Mpona olobela nani? Te, nga nafinga motu te, nga nalobaka nde. Omoni, défaut na nga eza nini? Même bandeko baotala biso, omoni lelo na internet bato bamisani ke soki ozo bavérité baofinga. Na ndimi te, bato baotalanga baofinga nga, baza koencourage nga parce que kopo ebebi ebela. Basi na bana poto, bamibali na bango babali awa. C'est comme si otelemela divorce ya Henriette Kajinga na René Makondele. Non, mais Henriette Kajinga, libala na ye ngai ti. Oh, mais Henriette Kajinga ndenge aza wana, libala na ye nga. Mais siko pourquoi ozoloba ke abala journaliste, abala joueur? Obike défaut nazani parce que oza kocite Henriette Kajinga na makambo oyo. C'est comme si osepela. Amoke yo okata image oyo mpo na moni okata image oyo. Comment ça fait nazobana mama joueur mabe, politique mabe? Henriette Kajinga abala moto ya politique? Nalobi, c'est comme si otelemela neti ndenge adivorça na René Makondele, yo osepela nango te. Laisse tomber, badivorce, badivorce wapi? Baza bien na poto, baza bango bien. Ngani mama babongisi. Babebana déjà. Otala bavideo te? Henriette Kajinga asali, René Makondele aréponda te, epanzana na internet mobimba. Nayoka lisolo yango, moto ayebisenga Gilles Bo, parce que René Makondele ti akuta na Henriette, ayaka na émission na ngai na Congo Mela Chanel, na présente Gilles Bo, Sokodikondo, petit na ngai azalaki, azalaki na groupe na bango bala kitambo. Ngai nde na présentaki nani, Gilles Bo, epai ya René Makondele mpona orchestre na bango ya Kibinda Nkoi. Bazanga moto asoutien, ngai bi René soutenir bapeti oyo. Ndenge nazwi ye, après ntango ake eleke epai ya Henriette Kajinga, nde liaison bako baesala wana. Donc ame nde bango bayebi ke ti baviva eza nga ngami René wana. René Makondele wana akomelanga, atuni nga, eza na Facebook, nakolakisa yango, nakolakisa yango. Akomelanga abi: "Gabana, nalingi natuna yo." Nala masolo yango, bon, malamu kaka Facebook mpe bomba makambo to eza. Abi: "Gabana, natuna yo, nalinga nabala Henriette Kajinga, nalinga nabala Henriette Kajinga. Yo olobi nini? Yo moni nde nini?" Nayebisa ye bo nabi: "René, elo mona oyebisa, oyeba ke Henriette Kajinga, Makondele, Makondele, nalakisi mpo mona mpe teke nakoselaki moto likambo." Nabi: "René, elo mona oyebisa, oyeba Henriette ata aza bula, ata aza tiere, ata ancor, ngai Gabana jamais nakoki koteka ye mpa na yo parce que concert na ngai, elle me respecte beaucoup et puis nayebi ye na baangle mosusu te. Donc soki aza mobulu to ndumba ndenge nini, ngai Gabana nakoki kobetola yango te parce que ndenge na trahir ndeko na nga. Conseil na opesa yo, même soki aza bula to ancor, yo moko oyeba mwasi achangeaka soki avandi na mobali na ye. Ayaya mambo olobi, yebaki ngai na ndeko na yo boye." Nayebi te, René, eloko nayebi soki kotuna ngai so bakese wana te parce que Henriette, c'est azali ndeko na nga. Donc soki babalana, bon, malgré Henriette ayinaka ngai mpo dernièrement tozalaki epai ya frère pasteur, frère Patrice, tant frère Patrice aprésente ngai oyo mobali ya Henriette. Abi te, ti babalani, baobalana boye, nga Henriette amona mabe. Même na mariage na bango, ngai na ya te, aboya koinvite ngai, ezalaka mari simba simba. Donc ce qui est vrai, nakoloba mabe Henriette Kajinga te. Donc soki baboyani, bomoni mpe ngai natalaka mingi TV, bainternet mpena natalaka te. Bon, so baboyani, eza problème te. Peut-être conseil na ngai napesa ngai ezala bien, anga mpeza raison, anga mpe nga tort. Donc entre bango baboti te, babotaki, ah voilà, mwana na kati babotokota te. Et c'est que bon, omoni meme G30 ye mpe na Igor Balu basalaka idéologie ya Amélie Acide, mais bayokana na bango. Donc babiloko wana babolingo, faut faire attention parce que bon, eza risque. Mais ce qui est vrai que Henriette aobénéficier parce que baboyi na René, bakabula mpo basalaki système ya mariage, communauté de biens, bakabola mwana mai agane na ye. Voilà, na pose question parce que nayebi histoire wana ya Henriette Kajinga na René Makondele. Yo nde moto ozalaki wana, nangaki nazwa point de vue na yo. Mais Gabana Basele, ADT ya Kimpuya akufi te. Natunaki question na nazwa point de vue na yo parce que toyeba soki oza pour, toza contre yango. ADT ya Kimpuya akufi. Toyebi ke ye moto asimbaki mpe masolo ya site na yo oyo ofungola. Etikala ye kutu moke ozwa daye bala oyo bando ozwa daye ba 8000 dollars na yo, ba 10 000 dollars oyo ekotaka wana na internet. Mais sikoyo masolo elali kaka boye. Non, omoni nde tosola boye, tosola, namoni tosola na Drigo Mbaki de célèbre ana Paris. Ye moto azwi relève makambo ya chaîne yango. Moni mwana mito tokóma na ti ozwi temps trop na bandeli lisusu. Omoni, donc toza na ye nde boye, azofungoli, azwi makambo ya, asimbi makambo ya chaîne na nga. Donc mpona adeta ndosala yango, ye sikoyo arécupéré yango, parce que nasengi na bato, bandeko ebele basalela nga, bamosusu bazocomprendre te. Ono Gabana, bon, toyokala bapourcentage. Donc soki ekoti 2000 dollars, nga naza na 50 % kopi ya ngai. Ozoimpose nga lisusu o 50 % ya ndenge nini? Donc c'est pour dire que ya Adeta akufi, akufi, atiki biso, eza nzela mpona motu tu. Mais vraiment merci na bandeko to oyo basengi, baotunanga makambo wana ya chaîne na nga. Déjà Drigo Mbaki, oyebi Drigo Mbaki, le célèbre. Donc moto abda bandi mambo internet oyo, so lelo biso totoya ba internet na kinawa, ye ndo abandaki yango, parce que nga na bandi internet depuis 2008 nde toza na 2010. Na 2008 déjà nana opublie bemiso bafali dasi, oyebi nango speaker oboye te. Donc na mwa expérience oyo aza nango, nayebi ke mwa expérience oyo Drigo Mbaka aza nango, nayebi ke donc nakorécupérer bambongo nango oyo ebomba na YouTube, parce que c'est un type vraiment alors tellement sérieux, et surtout ndenge chaîne ya YouTube asalaka susu te. Donc désormais Drigo Mbaki akomi opérateur internet na ngai. Donc chaîne nanga Congo Gabana TV, natie Drigo Mbaki azala mpo landela nga makambo, parce que internet eza passe, parce que d'ici là je dois donner la chance na bajeune oyo bazwi na internet, oyo bauta toilette, eza koma nsima mo micro banosa internet te. Il faut ma formation, ma base, mpo nga moko omona nga mona nasala so émission ndenge bato basalaka te. Donc émission TV faut leka na internet yango, il faut na stopper kosala bémission babase wana. Mais bavérité nde kozalaka, mpo Gabana moto ya vérité. Voilà, Gabana moto ya vérité yango mpe leyo tokiti toyeba vérité. Bobongisa na vie na yo Blanchard Mosaka? Non, Mosaka aza vie na yo, aza vie na, aza vie na ngai. Ye nga na enfant moko très très bien éduqué, hein. Omoni Mosaka na 60 aza nango, aza mokolo makasi. Donc so otali age na nga lelo, nato fête 39 ans na nga, Mosaka aza na 60 ans. So otali age, oseki mpo ani? Mpo na oseki? Oh, yo oseki mpo ani? Nosekaka ndoloba, eza ambiance émission. Sikoyo yo oseki ndenge nakumisi ye? Non, c'est l'ambiance de l'émission. Eza juste oka ndenge oloba. Nakumisi ye, yo moni mabe. Bino bozalaka boye, soki moto akumisi mutu, bolingi nakumisa mutu. Ngai nde toa problème te, avie na ngai. Mais ntango ye auti Mbinza, akuti biso na Kitambo et tokomi famille. Ye aza na 60 ans, ngai naza na 39 ans. So osali 60 moins 39, esali noko, esali combien? 21, hein? 21 ans. Donc ntango azali na 21 ans déjà, nga na botami. Donc Osengaki pardon na badire tout oyo oloba sur ye? Bino bosepela te nde ndenge afinga susu te depuis nataka ye. Bosepela te, bamitema mabe. Omoni biso bana Kitambo, omoni ndenge akokoma mwana Kitambo. Atiki na ye mpo apostule, faut un député, faut moi honneur. Donc bajara babesoin wana buzo bazala. Tika vie na biso Mosaka vana na ye, tika vie na biso Mosaka vana na ye. Alingi soki ofinga bato susu te, parce que déjà. Et puis deuxième chose, quand tu parles que apostule za député, en fait il faut bakende na parlement kuna. Eza te bato bakenda wana, bovandi kaka to babengi osala motion, akoma motion yango na français to na lingala. Et puis kokoma no lingala ezalaka nano mpasi. Oyebi, kokoma français na lingala, kokoma lingala eza mpasi makasi, oyebi, parce que lingala eza pauvre, français eza riche. Siko Mosaka akokoma, akosala motion na monoko nini? Mpo aucun jamais atikala ovanda ata alobi une minute na français, s'exprimer en français pendant une minute, il ne l'a jamais fait. Mais comment tu peux accepter et encourager quelqu'un qui va aller dans l'Assemblée, soit au Parlement, il ne s'exprime pas même en français, il ne sait même pas s'exprimer en français, et tu l'invites aussi. Kutu mwa ndamba français oyo nalobi, aza akoki koloba ngo te. Mais bopermettre moto akende kosala, c'est que parlement ngo, c'est que parlement ngo ekomi ya puits, hein. Obi na mono bizarre. Comment comment élection ya donc nde nasali mpe bende nde na postule ta nde oyo. Obangi nde mpo oyebi ke mosaka na kitambo moto atie libaya, donc yo soki otie ah, libaya na yo bakolia yango. Mosaka même na avenue na bango balingaka ye te. Avenue na bango moko nanu te, tonga avenue lupangu na bango moko nanu ke esala émission yamba bandeko na mosaka tout kendaka tya micro ndeni mosaka soki bazalaka bazalaka so 5 soki kaka soki ata 3 balobi bia mosaka oyo bakisinga mosapi awa na lupango na bango. Osala émission na bango no, osala émission na ye, Nzambe amona yo, oza na mwana otobala. Est ce que osiki papa mosaka balingaka mosaka te? Yo oza moto ya parti pris te, osasala émission na mosaka, oyebi avant osala émission mambo elekaka, oyebi mambo elekaka non? Yo na omona te pana pa mosaka aza na ndeko na ye moko alingaka ye te, baswana pamba pamba. Na osala émission, babisanga yo ke na osala émission kuna boye, avant osala mosala, bosala émission, aoswana na ndeko ne moko boye. Non, na lupango na bango balingaka te bongo, na avenue balingi te bongo, libanda bavoto ndeni. Avant moto postuler, il faut ozala na projet de société. Projet de société ya mosaka eza nini? Tuna mosaka wana. Et puis bani honorable mosaka to babenge kombo nini? Honorable, oh, honorable Blanchard, ezaka Blanchard. Parce que yo ozoloba na ngai mosaka to ozoloba na ngai Blanchard? Nalobi Blanchard Mosaka, kombo ne yango wana. Non, babengani honorable Blanchard Mosaka. Talaka mutu kombo na ye Musaka, Musaka ebalambela yango na Thomson. En fait, biloko mosusu faut to éviter. Moni biloko mosusu faut to éviter, tolinga te tobebisa mboka. Omoni bato baosamisa Congo eza babino oyo. Comment ozopermettre mutu soki otali na tala kotaka na YouTube, hein? Yo otala ngai, hein, ndeko, otala ngai après mission oyo, beta kaka Musaka, omona baka Musaka afingi, Musaka pupoli, Musaka très fâché, Musaka alobi boye oyo te, Musaka asali bien, acte moko bien, Musaka encouragé. Ye afingaka kaka. Bon, sikoyo na parlement, ntango ake kuna, akende kotia bamotion to akende kofingaka bato to kofâcher? Non, akomi kaka honorable Musaka aye bamama na bino okufa naleki yo. Sikoyo na parlement okoconstruire to ekodétruire? Nandimi te. Et puis ndenge bato bakosela vie mon Musaka, je pense que bokosela baproblème. Je ne pense pas que aza na besoin postuler, soit motu moko azoforce image na ye te. Tokokosa te, toloba makambo ya vérité. Ana parti ya Patrick Bologna. C'est que Bologna abebisi mama parti. C'est que Bologna abebisi, c'est que Bologna abebisi, asala bien. Ah, Nzambe, ah, Nzambe bino, ah, Nzambe na ngai, c'est pas possible. Mais nabi yo sikoyo même na yo moko, ntango ozoloba bo, oza sûr koza fier kozala Congolais ndenge oza na bacandidat lokola bango? Même de toi-même, oza sûr na conscience na yo? Mobali na yo otala yo papa comme wana eza mosala seni, wana eza mosala seni. Papa Dav Mubama, papa na Joyce Davlin. Papa, papa na Joyce nani e Davlin. Yo otala biso, yo kama leki na ngai mwasi nazoloba, est ce que oza sike mambo ozoloba? Soki olobi na miso no, ozala fier na ye to ozala déçu na ye? Oyebi Kongo yoko bino bomona Kongo eza mboka bato basaka nango yango. Moni bakombate bazobeta biso na poto mpo na biloko ya boye. Tout Congolais a droit de postuler, hein. Balobi yango wana na eza eza même écrit na ba loi na biso. Même yo koko poster, Jean Bilon koko postuler. Yoka, omoni américain, américain, pour se dire que oza candidat, pour se se porter oza candidat, atala nsima na ye, tali nsima na ye, naye bato be bazwaka réseau. O Trump, o Trump, o Trump, to Trump. Toza denema tosole na mama Karine, Karine nani, Karine Mbuyi, aza mpe moto atalaka bino mingi. Mama Karine Mbuyi na Dallas, pembeni moko baza wana na Dallas na ba mère na biso Chantal Kalala, mwasi ya pembe, mwasi en fait que so mwasi omoni, omoni kaka lumière na face quoi. Cela veut dire aota biso depuis Dallas, basito fois 4 depuis les États-Unis et ba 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 gila lokende na ba États-Unis. Omoni du fait que ntango oyo comprendre que Congo, oyebi être Congolais, mboka bafali, mboka ba Joseph Kabila, mboka ba ya ba ya ba ya ba ya ba Jean Pierre Bemba, mboka ba ya ba Moïse Katumbi Chapwe, mboka ba ya ba JB Mpiana, mboka ba Werrason, mboka ba Sylvie Mapata, mboka ba Exaucé na Glady Ngiama, mboka ba ya ba Vincent Basele. Cela veut dire eza mboka moko tokosakana nango te. Même yo moko mpenaki Musaka. Musaka candidat. Mboka mama Deborah Ebondo, ma pasteur, motema ya grand prêtre grand prêtre Mungwandi. Hein, un vrai Mungwandi qui se respecte. Hein, mobali ya mama Deborah Ebondo, ba otala biso. Mto bala Paris. Ba loi c'est le loi c'est le silencieux, ato bala ato bala les 11 awa. Na mo moi c'est Chantal Esabe. Ozatala niveau ya mboka ngo oyo ezo oyo eya na 2 345 000 km carrés, 2 345 000 km carrés superficie na biso, 2 345 000 km carrés superficie ya mboka oyo. Oyo bamboka mosusu ba Rwanda eza lokola, eza lokola Brazzaville, Brazzaville lokola Kinshasa. Parce que ozwa ngo ke motu kaka député moko boye Musaka, obetana lisolo ya Musaka candidat. En tout cas, merci beaucoup John Lubila, l'exceptionnel depuis les États-Unis, l'Américain. Salutations à vous, salutations à la joie Mado Pichuna depuis France. Beauté plus l'argent en France, Zara Moudoumoro, hein, la joie Mado Pichuna, Mamé Miline Zemba, maman ya Lil Kelemba, mon néné, motema ya na tous kati ya pepele ya Kin. Mbetolo. Voilà. Ah, Aza, déjà? ah, de na Kin, hein? Non, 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 Kaka limite. maman benga déjà. Ah, na Kin, tokuta na ye na fin semaine oyo. Maman Miline Zemba. Ouais. Motema ya tous pepele ya Mbetolo. Mbetolo. Oyo bino to ba Congo promo boire et toi, hein? Wala mère nanga to banane depuis depuis. Sikoyo so ba so boninga na ndobo repa ba maseka solisa ngai. Po mère nazo kaka mama Mili Nzemba motema tous pepele ya Mbetolo. Mais na mona ete boninga na kin bo soka benginga. Voilà. Nde na solo bo mona na na bimission nanga ya libanda ya libe ya part na notanga kombo na ye. Aobenga yo, wa déjà eza sûr. Et donc salutations la yo, salutations na John Lubila l'exceptionnel et salutations à champion KMB depuis Kenya, Blaise Kava depuis Kenya, bo soutenir fondation Betty Masengu, fondation BM oyo déjà en action, hein. Donc bo mona ba image nde to bando kende kosunga ba orphelin, kosunga ba veuve, kosunga ba to ebele baza vraiment na ba hôpital, na ba mbeto ba hôpitaux. En tout cas dans les jours à venir esengaka yo ozolanda biso papa mama yaya ndeko leki otia loboko pour que to avancer to kende liboso. Voilà, ba soutien na bino toza nango vraiment besoin et ozala le bienvenu. Eza eloko moko Gabana Basele bandeko balanda biso babi ba journaliste ba komi ba criminel. Vidéo euti oleka nga pe na nango na téléphone alandaki mpe na Molière télévision. Sam Kazadi, je sais très bien que oyebi o asalaka na Congo elengi, balobi azalaka criminel, bakangi ye, abomaki wewa, baluwaka ba catch, bazosala nango ba crime. Je sais pas un mot par rapport à ça. Non, je pense que Dri Omag il est célèbre, hein. A FC Ngango, mais nga natali yango te. Et puis soki Sam Kazadi, il nayoki somo, hein. Sam Kazadi assassin. Ils sont Wana eza buzz te. Non, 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 je pense pas. Parce que mutu moko asalenga pe vidéo alobi nanga ke Sam Kazadi alobi ke bakosele makambo. Il assassin. Oui, assassin. Non, non, je pense pas. Nathalie yango te, namoni yango pe te, et puis nazo kaka lisolo ke ye, nayoki lisolo. Mais de moi-même comme ça namoni yango te. Omoni nga nayebi soki okenge naza na difficulté parce que nga mpona kota internet ekoma mwa mpasi. Yango moso na beke Digombaki azwa assistance ya technique ya Congo Gabana TV, c'est parce que il y a mon poto ayebi ndenge internet etambolaka. Il arrive des fois ati azwa image oyo eza na YouTube, a enregistré yango, atia yango na format MP4, atindeli nga natala parce que nga natala bilo internet te. Mais ce Sam Kazadi pressé yango ya puya kozala assassin, hi, nzambe na somo, hein. Voilà. Assassin solo. Yango image eza, nana la biso. Non mais olakisi yango to botindela ngango, isomo yi. Donc en tout cas, eza déplorable. Sam Kazadi assassin. Bakanga na ma Molière. Molière télévision. Siko abomaki nani? Image yango preuve à l'appui. Je pense ndeka na olakisa Gabana Basele image. Papa Dav Mubama kuna arolakisa bino ngo pe image wana bandeko bozolanda biso. Oui, bazomona déjà, bazomona. Ah, Ils sont bomona pe venus. image yango eza vraiment pas si komona image ya boye yango yo. Yango yo. Oh. Ana Molière. Oh, dis-moi volume go, dis-moi pour YouTube est compliqué, hein. Voilà. Dis-moi volume pour YouTube est compliqué. Voilà. Ah, bakomi nini? Bakomi komona nini? Sam Kazadi. Bakangi. Abomi wewa. Babeti ye. Mais on a mon elo mususu, to batie elo mususu. C'est là dans l'exemple. Ah, Sam Kazadi, eh. Assassin? Yango, ye yo ana Molière. Oh non, Sam te. Oyo mutu azo témoigner, o Hein. kangaki ye. O mutu azo témoigner, ye omona ye wana la police bakangi ye bato Te bakangi. Ye ta yo wana ye. I Sam assassin? Ye. Abomeke na moyo wana butu. Voilà. En tout cas, merci. Abomela Image yango wana abomela pe butu. ezoleka. Abomela Bomoni yango. abomela butu. Abomela butu. Ouais. Abomi ye Sam, abomi, abomi ine somo, eh. André omoni yango. So nayebi te biloko ya boye eza nini, vie ya pressé ou soit babuzz. Mpo nayoki motu moko alobi soki aza na visa ya France nde asali bongo mpo akosa lere okende kuna bwaka ngunda. Je sais pas, je n'arrive pas à comprendre en fait eza nini. Ngunda abomi mutu nde kuna bapesa ye mokanda, mais kuna bakokanga ye pete. Yebi te, soki obomi mutu, okimi, bafundi oyo babi koboma mutu na bapreuve, bakanga kuna te. Bon, police Interpol ezalaka wapi? Tala, Congo bakosa yango te. Congo, Congo sécurité makasi eyali. Omoi mboka biso Congo, bino bato basakana na Congo. Congo eza ya makambo mystique. Isam, bon, peut-être ya pressé, hein? Soki eza ya solo, Sam abomi mutu mpo abomi wewa po abe mutu avi ya butu, c'est normal. Mais non, il faut na vérifier mpo na koloba bilo buzoba te. Mais soki eza bongo, isomo Sam Kazadi assassin. Oh bon, nayebi te, faut na vérifier. Par exemple master a master, bon, petit na âge mais master na idéologie, nakoki koaccuser boye te. Faut na vérifier, na nayeba, natuna Drigo Mbaki, natuna velanga Ricardo Lumbu, motema mama Dele Lumbu, bango bazala connecté mama internet, et aussi na Roger Bokana, na Lilene Bokana. Bango mna bazalaka so événement ali babengaka bana événement moko esalama boye. Mais il faut na s'assurer, assuré, voilà. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Faut vérifier information. La landa qui on a Molière et puis batindeli nga lien vieux nanga ki sinjora. Ah donc malamo betima c'est ngutala news yango. Yango mon peut tolobela en émission. En tout cas, eza vraiment eloko moko ya pasi makasi. Mais je sais pas oza journaliste obandi pe musalo lelo te depuis kala. Point de vue na kokozani par rapport artiste monsieur Ferre Gola bimisa ki générique na ye première classe, Fally Ipupa bimisi école. Analyse nini osali na bagénérique wana mibale mpo na mona ozongisi nango mpe lunette? Eza terrain moko glissant, eza terrain moko glissant. Ngai nango moko évite na ngai koloba bavérité ya buzoba, parce que ezaka obligatoire totyala kaka, totyaka Fally na Ferre esika moko. Nono, ebo ve Lutumba, ebongo anniversaire ya vieux, ya vieux nani, vieux Jano Bombenga, po ye mpe azobimisa mpe album, vieux Lutumba abimisa album. Pourquoi kaka bango mibale? Et puis lobi lomo foto oyeba ke mutu na mutu aza na vision na ye par rapport à musique oyo azosala. Ferre Gola azosala musique, aodéfendre couleur ya rumba. Fally mpo baodéfendre musique ya Congo na baétranger. Fally Ipupa azodéfendre rumba libanda mboka na libanda mboka, ça veut dire libanda mboka. Alors faut tolinga tozwa, tosala, tochanger débat décédé nta. Faut tochanger débat. Fally alors aza kos'affronter na bato ya libanda. Ferre Gola ako jamais kos'affronter na Fally. Non, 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 il faut ye pa luka abima mpe libanda, as'affronter na bato wana nyonso, mpo bato motuka Ferre tokomemange na ndenge botomemeli wana te. Zwa Héritier Watanabe adéfendre mpe rumba libanda mboka. JB Mpiana, rumba nde kaka na mboka na ye. JB ala bezo kuta défendre libanda te, kaka na mboka na ye, kaka de la patrie, ye kaka patrie. Ozo comprendre? Oyo tolobaka ba vérité, faut tolobaka ba vérité, obombaka te. Chacun aza na vision na ye mpo na musique na ye. Werrason na vision, faut abima na libanda, akoma ntina bastate. Après vane famille mobana na state. Donc ezali normal que Fally Ipupa na Ferre, tozwa bango Fally na Ferre te. Pourquoi ka Fally na Ferre? Loba mpe Ferre na Héritier, Ferre na Fila Basele, Ferre na vi nanga damo ekula Fele, Ferre na Sele Scram. Okocomparer bango ndenge wana? Bolinga to bakake Fele na Ferre na Fally. Pourquoi Ferre na Fally? Je pense pas kosala émission na Fally oyo bino keno mpo na nini Ferre na yo. Ezalaka kaka botuna boye, kaka ekendaka bongo. Faut baka émission na émission aza na place azoluka défendre. Robinho Mundibu na Fabrigaz babimisi ba générique. Voilà, prenons par exemple, toloba mpe bongo ti Robino Mundibu na Fabrigaz na nayebi teke lelo na minute na Kine, Robino azofrappe batutu. Oh, Robino a frappé batutu, je dis bien batutu, babimisi ba générique. Ah bon? Oui, je te dis. Ngai alia pa Robino te, nalia pa Fabrigaz te, mais nabiki Robino alolia batutu, tokomika biso tu boye te. Bana lelo koma okomisa Robinho. C'est nani, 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 Fabrigaz, nzoto eningana te, lokolo eningana. Yango te biso toyebi yango. Voilà, Wazekwa basala très bien. Même mpe ndenge Fabrice atie mpe atie boye. Hein, ka très bien wana kati. Ça veut dire moto moto azomene, moto moto azosala mamu na ndenge na ye, mais Robinho nde président, moto to ayebi ke ye nde afrappe biso tout kaka boye. Bon, bazosala fierté musique ya Congo, voilà. Bongo Fila Basele? Na eloko wana, ah, eloko wana, parce que eloko wana d'ici là oteleka mpo azalaka ndeko na yo. Ah, merci. Donc bon, Fila zéro. Moi kobela ngai mpo ndeko na ngai bosiko nakumisi bato ya libanda, bo ndeko na ngai nakumisi te poani omoni. Donc bato ya libanda nakumisi bango, olingi te, otuni nga sikoyo Fila. Donc olingi na néglige ndeko na nga propre, mais nakumisa bato ya libanda wa motema wabe eza mauvaise foi, hein? Baba ya deja balobaka balobaka ezaka nini? Ah, français mpe komoma mpasi tellement totangaka mpe trop. Voilà, ah, balobaka babani na français te, mo toloba non non wana te. Ozalaki avant ndima nano, avant ndima nano moto alibani, fo ndima no epa na yo moko. Oza nini? Nabosani, eza boye, oya nango kaka, ya nango kaka, ya nango. Fila Basele mpe ça va? Non, ye leader ba lettre F na champ na romata, voilà. Voilà, leader à lettre F. Fila Basele. Donc, nayokango déjà, nayokango. En tout cas, topesi bango te bisika azali. Voilà. Fally the king of king, the king. Fally moto boyo yango aza te. Ferre Gola, Jésus de nuance. Fila Basele leader ba lettre F. Koffi Olomide le croix d'accord ama lever songa mbeli. Nanango, nanango ndima Koffi songa mbeli. Hein? V V beaucoup l'union katembe. Po l'union katembe, l'union katembe bar de bar bar poto so tshonga na poto ato beti ti ndeni bale kota te. Lela kufi. Hein? Baza ebele. Ba bereka bose bulembi. Voilà, baza ebele, ba ebele, ba tellement ebele. Karmapa, Caligula. Hein? Le roi de la rumba, le roi de la rumba, il y a le roi de la rumba, le roi de la rumba ça d'ailleurs. Mais il y a bien le roi de la rumba. Tobo pourquoi? Voilà. Merci beaucoup Gabana, nous sommes à la fin de notre émission. Je sais pas, un dernier message na ba fan oyo balingaka yo, oyo balingaka ndo sala musala na yo ndengo lo bara vérité et puis nde ba moni osu na émission na biso. Oyebisi bango nini et puis quelques salutations et puis na liloba po toyoki Werrason a ndenga postulé, ba mususu arotika musique, ba mususu arotika te akokta suppliant na ye kuna na parlement, je sais pas, yo zo penser ngo ndeni. Werrason ata postulé, ata postulé te, aza leader d'opinion. Werrason mutuka, Werrason so a postulé asal mutu aza na monde culturel. Oh, tala mutu mutu na droit à rêver. Omoni mutu kola, mutu kola Dakumuda abaza candidat président de la République. Alobaki on, n'est-ce pas, atalamaki 10 000 eya te. Ou 100 000. 15 000 eya te, 3 000 eya te, 4 000 eya te, 5 16 eza te ya koposte ta la députation alaché. Mutu to na droit rêver abeki akozala candidat président, atalamaki 100 000. Wa lupangu, eh? Est-ce que aza na lupangu? C'est une question. Lupangu. Est-ce que aza na lupangu na tuni? Parce que 100 000 pour postuler, faut ozala ta na 5 parcelles, oza sûr. Est-ce que ye 100 000 ntango noke Dakumuda apostule président de la République, mais nabi akoteka lupango ya famille to nini? Dakumuda candidat président, okoteka lupango ya famille to okosenga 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 crédit na banque moko boye? Mpo na babanke boye bato ebele mpe lelo aza mapangu na ye, bakesenga crédit, bapesa 200 000, mais 100 000 tiko ntango baosélectionne baotikala nde ntango baosélectionne so botikali 4 obika 100 000 ekofele ayebelaki tweet. Voilà. Il est permis de rêver, mosusu faut rêver neti mo mosaka wana, mosaka wana natuna nano nani campagne azombongo wapi? JB Mpiana aza. Te, ji apostule te, ye kopostule. Opesa ata mbongo ya campagne. Boniko cha alongwa mpo nini? Boni boko cha alongwa pourquoi? Cha ingenge alongwa mpo nini? Ondima ngo te, papa chéri apesa Ibraton Mpiana, apesa balara, apesa car bongo mosaka oyo adefendaka ye. Vana yebake na musique, bapatron ya bagroupe basoutenaka bato misusu ya libanda, basoutenaka bato akokasa te. Otie te me na maison mère, soki na maison mère, le roi de la forêt tia boye, le roi de la forêt ebisaka mwana na ye oyo asoutena, mais ayeba koentretenir bana na ye. Le roi de la force akabela bana na ye, alunga azala bon terme na bana na ye. La preuve ane Fabrigaz, Robinho, JDT, bana bana le roi de la force oyo oyo to alongo. Héritier baza toujours na relation mabe ti lelo. Wana papa na mwana kolandana te. Même nani yango ayebi te ke mu héritier mwana Wera, nani yango ayebi te? Même yo oyebi te. Sikoyo soki na BCBG, yebisaka mwana nini ya JB oyo abima na Wenge BCBG oyo asamba otelema na JB neti nani? Lobako. Tutu Kaluji. Nalobi, oyebi Tutu Kaluji, ntango amisaka album na liboso, oyebi nde oyebi ndenge banda okendele akasi eza nini. Soki musicien azalaka ne, soki amoni ke bato bareproche trop, même héritier, jour bato bareproche penake, amoni ma bato akani bareproche ye, akoreconnaître ti ata un jour tokomona héritier akosincline devant Wera. Omoni na bamusicien to ya Kongo, mwana malamu eza Dicap la Merveille. Dicap, Kofi ambria ye na baniveau tout, na bamiyesa miyesa miyesa, efali avandaka nie ti à la fin de compte tomemaki tomemaki quadra bino. Non, non, amoluka siko azongisa relation na mwana na ye. Areva ata amonaka uniforme mwana na ye papa, esala Kofi, esala Kofi émotion. Tala lelo oyo. Bon, soki Fali afinga, afingaka sikoyo Kofi, so anda afinga Fali, anda afinga Kofi, mpo Kofi andeki kocuba Fali biloko. Mosusu babi mpe ezalaka bagwa bakisi, bayebi so korépondre ye te, so répondre, succès ekita. Bongo nani yango aza na kisi? Nani na kisi? Bamisi baza makisi te. Nani yango obi bakisi? Nani yango aza na kisi? Mpo Fali asambelaka na ye, Fali asambelaka makasi. Kofi osoma, Kofi préfère prier. Jour mosusu kaka so osala mission na Kofi, bavie naa na besoin obenga ye vie, non, kobenga mise vie te, loba Kofi Olomide, naa na besoin to prier nga na avant tosala émission en direct. Tika siko Kofi pas prier. Est ce que boyebi moto kofi asalaka prière? So bano osala prière, aosala une heure de temps prière, azolemba te na français sikoyo. Voilà. En tout cas, merci, c'est bien répondu, Gabana Bassele. Et puis le roi de la forêt, Bagam, Bakissi, mais il y a moi aussi, naza pasteur, grand frère naye, pasteur, à la famille chrétienne. Donc, muto bagwe rassemble bagwanga na kamwango. Po nga na mona kote kisa Wera ezala te. Nga na vanda na Wera, na lia na Wera, mais na mona kote bato bateke Wera azala na kisi, na mona te. Voilà. Un dernier message et puis quelques salutations, numéro à contact. Numéro na ngai toujours 00243 99 021 44 44 00243 99, neti bato bazala na France wana, 99 021 99, hein, 99 021 44 44, soit 0 4, 00243 81 66 666 80. Wana ozwi Gabana basele ye mo. Nga na bureau te, naotambola na bureau, me na batelefone na ngai oyo natambola na oyo, hein, o batelefone oyo neti biso na veledia to na telefone na boye, biso na baveledia to na telefone mike boye oyo ndaka mpona oyebi kaka mwa WhatsApp, mwa code po na kini mpona kobenga poto, il y a trop. Mwa WhatsApp, otie mwa crédit 1 dollar boye, 1 giga, okosola ndenge olembi, okofinga mpe tout ça bandima biso ofingaka te. Mais botela bandeko tu balandi biso vraiment, oyo moto amoni ke makambo nalobi edérange, alimbisa ngai, parce que toza bato, monoko ebetaka libaku. Moto amoni ke sui ye aluka nga. Moto amoni ke nalobi mabe par rapport ya musicien moko alingaka mingi, kote ndenge aregrete, eza réalité. Même yo moko oyebi ke eza réalité, mpo nalia mpe pa musicien moko te, lia pa musicien moko te, puis musicien moko te afutela ngai carburant to ndenge nini. Naza mosala ngai, na chroniqueur ya musique, j'aurais toujours chroniqueur ya musique. Naoza mpe député, mais député yango foloba français, c'est pas qu'on postuler français na monoko babi conjuguer verbe avoir à l'indicatif, indicatif présent. Oyebi te, oyebi même ndenge baconjuga te. Bon, parlement okeluka nini? Mbote napesi na grand prêtre. Merci beaucoup Jean Bilongo pour les images. Merci beaucoup à Papa Dav Moubama. Et merci infiniment à mon boss que j'aime bien, l'ingénieur Rafungi, de notre papa depuis les États-Unis. Le boss américain. En tout cas, merci beaucoup à vous, Bolingo Souteni Fondation, Betty Masengu. En tout cas, tous en a besoin de soutien à bino. Et vous allez bien, ils la soutien moko, matériellement, moralement, physiquement, spirituellement, financièrement aussi. Tous en a besoin, surtout on a besoin de finance. Hein. Au moi quelque chose. chose. Tosunga bandeko na biso, bana oyo baozonga baclasse, baorphelin oyo baza na tata te, bana mama te. En tout cas, soutien na oyo tokosepela makasi. Merci beaucoup, on se retrouve à la prochaine. Au revoir et portez-vous bien. Ciao, merci. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous. Coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo, promo, promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu. En profiter. Boya, parce que promotion, awa, ezali nde kopela moto. CPLA, CPLA, CPLA TV. Wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt.